Neng moko na bis na mérité ko ngwa place wana. Kabundi pe a mérité ko ngwa place wana, a mérité ki place wana tazala un jour vice-président ya nani ya Assemblée nationale. Après sa président na ngai Fati, on a voté 3 fois. Na après ce conseil, président Talamboka na yo, Lingamboka na yo. Kolinga IDPST, Linga Congo. Esprit a fait pendant le monde entier. Et est-ce que les Congolais, et est-ce que les Congolais, et quota. Mais combien est-ce qu'il y a pas eu de dévier par eux? Oui, bonjour chers internautes, je sais que vous êtes partout à travers le monde en train de nous suivre. Votre chaîne à tout moment Émergence One TV, émission Bolingakaming Masolo Amboka. Et pas Yoapi Oyo, to beta vraiment Masolo Amboka et to Kendaka vraiment. N'a pas actualité politique pour nous permettre que les Congolais surtout, ou à la République démocratique du Congo, même ou à la diaspora, aïe bah comment est-ce que l'évolution est à Namboka Nabiso Congo. Et l'actualité politique la semaine passée a été marquée par le discours du chef de l'État, où ils allaient dimanche, et puis le jeudi destitution, il y a Maman Janine Mabunda à la tête de l'Assemblée nationale. Congolais bazalaki ya kosepela ba Congolais mususu pe bazana mawa. Alors raison pour laquelle nous sommes ici na base ya Kauka et pas oyo bana mboka toyoka bango ba réaction na bango par rapport ya actualité politique oyo tikolekana. Nazana loboko na mobali tozana. Bonjour papa. Bonjour ndeko na ngai. Oui ko se présenter ba imboka ba bayo. Je m'appelle Monsieur Ipikwini. Babenga ngai na kombo ya Monsieur Ipikwini. Monsieur Ipikwini. Na loboko na ngai ya mwasi na moni papa pe azali. Papa kombo nani s'il vous plaît? Kombo na ngai Bosombo Itoko, babenga ngai Sami Bosombo. Papa Bosombo Itoko, babenga ngai papa Sami Bosombo. Et c'est un réel plaisir pour moi de kokuta na bino ba papa. Et suite il y a la réalité autre que traverser sur le plan politique, on a voulu est-ce que tu partager na bino plateau à lelo. Bo pesa biso à point de vue na bino par rapport il y a actualité politique na kobanda na loboko na ngai mobali pa papa na biso ipi. Papa discours ya mokonzi ya mboka nini oyo aurait-il de plus na discours à mokonzi ya mboka il y a dimanche passé. Ouais, papa na ngai discours wana ezaki tellement lengi. On a retenu beaucoup de choses. Et le Congolais au Azaï Kozela. Na posa nyoso ezalaki a nommé informateur à dissoudre ensemble. Nomination informateur, ils a déjà bousculage ya majorité na parlement. C'est-à-dire quoi? Ce qu'a nommé informateur Yassika, informateur Akoluka Ayeba yo Ozanangambu Nini, Yokuna Ozanangambu Nini. Voilà. Oui, merci vraiment na papa Nabiso Ipi. Et na koyana loboko nga ya mwasi pa wapi na moni papa Sami tozali na ye longo. Papa Sami, mokonzi mboka lobi. C'est comme si ezalaki léopard marqué qui bi dimanche wana. Peuple congolais a sepeli, peuple congolais a tamboli na nzela, peuple congolais a yembi banzembo. Mais makamuna no silité tozali kaka en cours ya Makambo Mokonzi Mboka il faut ça nini à apporter comme changement dans la République démocratique du Congo. Discours Mokonzi Mboka résumé na yeza ndenge nini. Bon pour ngai personnellement na discours à Mokonzi Mboka ezaki esengo pona nga puisque tango asangisi bana nyoso mboka apesi invitation na bato nyoso mutuna batu balobi o ezaki posa na bango. Et puis chef de l'état pe atali asali pe o ezaki posa penza ya ba Congolais oyo asaleli yango. Posa ba Congolais ezaki nini papa? Mutuna consultation soko tali docteur Mukwege yaki pour le tribunal international. Ezala awa ba mususu baye to boma nini oya binona na cash asali yango ba misusu souci ezalaki nini palais du peuple ona musala moko sala kate puisque banda bazwa manana bango toyoka te eloko moko te o population penda ko sepela
à dissoudre yango. Souci ya bango ezalaki oyo nde chef de l'État salaki et CPLC et marqué que chef de l'État vraiment azaki à l'écoute na peuple naïe. Voilà. Ok, merci wana boiti kolanda papa na biso et ba pesi ba vie na bango par rapport au discours ya chef de l'État. Mais avant cela, papa na biso tolingaka mingi Jean-Marc Kabundi, je sais pas s'il a prophétisé autour ya makambo oyo et salamaki na consultation parce qu'il a ibisaki bisongo clair qu'il y aura ni coalition et ni cohabitation. L'air oyo kaki makambo ya bongo ndeko ipi. Bato mboka bana mboka mingi balobaki que non comment ça ko tenir ba propos ya ndengwana c'est un homme politique jamais ko kolobake il y aura ni coalition et ni cohabitation mais tozaika kozela discours ya mokonzi mboka olinga qui a apporté ba changement mais c'est comme si hier c'est limboela ki bisongo avant l'air. Absolument, Jean-Marc Kabundi a prophétisé parce que a outi na école. École va comprendre la lobby à politique ya Congo. Moni école Jean-Marc Abimeli et prophétisa ebele. Na kiko banda na yo banda le kondo papa Sekedi aiki vivant. Tango alobi sibiso Kabila akotika la yemoko. Na mwasi na ye. Les autres mona boni mouvement na FCC Salema pour na roya pour rejoindre quand il y a ba congolais et ce que ba ben union sacrée. Tant où tu sais que le Kondo le vieux a lobby que Kabila a koluka place au Kende. Le lozo mona boni Kabila azo luka place au Kende. Namboka oyo. Tant que Kabila arzana prison, il y a ciel ouvert. Ozomo na boni Kabila azoka suko ninganate. Yango moni Jean-Marc Kabundi a prophétisé qui na esika école oyabimi que il y aura ni coalition ni cohabitation. C'est-à-dire quoi? Cette fois-ci, hein, il y a des Congolais barosala. Ils ont des Congolais barosala. Ils ont un parti politique moto bake ngana za majorité. Bo pesa ngaba ministère nyonso. Pona yiba na boma na kosa ba Congolais te. Ils ont ba Congolais barosala. Jean-Pierre Bemba Gombo, vous avez combien de députés qu'on n'est pas na you? Nous avons 18 députés. Nous avons Jean-Pierre, vous avez un ministère tel. Choisir les élites, les meilleurs de chez vous, na parti politique na you. Les élites, bah baba meilleurs. Jean-Pierre Otala, ok. Pour na décevoir mboka na ngaité, na mon intel, na MLC ba yo sala. Et pas yanani. Ya Moïse Katumbi, ozana banani na ensemble abingai na kopesa intel. Yango za cohabitation te, ya coalition te. Ezali bana mboka nde bazo salela Congo na bango. To boy turoyo ezala biso parti intel. Mouvement intel, toza derrière intel. Biso toza majorité. Tozwa nombre ya ba ministère tel te. Yango tolingi na mboka na biso esila. Likanisiana ya kosala union sacrée pour la nation au mokonzi mboka zwaki ezaki initiative moko ya malamu eko ikomema lelo République démocratique du Congo et bima na crise politique ezali na yango. Koloba ezalaki te eza. Soba ezalaki loko ezala passé eza. Eza likanisi ya malamu. Eza likanisi ya malamu. Yango na yebisi yo te école politique ou papa bato utieli et le président Tshisekedi a outi Chilombo esika bimeli. Eza école o eza na ba référence. Na expérience politique aussi. Ba référence na expérience politique. Référence c'est-à-dire quoi? 1991, l'Union sacrée a commencé de l'opposition. Okay. On a vu comment on a non. On a vu comment on a l'Union sacrée tient Mobutu dos dans les murs. Donc même le système allait yango yango siko moni Kabila kimi. Ok. Donc ezaki loko o echa Mobutu pa. Yango lisusu Fachi Beto aye lisusu azongi sika makanisi batata wana ya kala abi ngai tata ngai Tshisekedi wa Mulumba azalaki kuna Ngunza Carnibon azalaki wana Intel azalaki wana yebi parti politique ya Kondo Munguludiak te wana oyebi te RDR azalaki na union sacrée oyebi parti politique ya Ngunza Carnibon
Iferi ezalaki wana obi parti politique ya papa bobo ozaki na conférence nationale il est tena ebité papa voilà ba PDC et PDC et zongi akanisi batata na kala bolingo bazaki nango pona mboka na bango habité na zongisa union sacrée Jean-Pierre abi tiens nga papa na ngai pa na union sacrée aki homme d'affaires a mouné na kata union sacrée naya bana mboka ba nyonso ba ekoyoka kombo wana kaka elengi ya kombo wana elengi ya kombo wana yango moi ba congolais nyonso ba bi souci ya mboka na biso leki makasi tozonga. Oui, merci tout à l'heure dans zongela yo. Oui papa Samim elobama ki mingi que coalition ya FCC Kashwana Kabila ko kabona na bango te. Kabila zali na difficulté parce que Kabila azali dirigé par le président sortant Joseph Kabila. Batanga ki bapesa ki bakombo ebele babenga ki marionnette babenga azali incapable mais lelo na décision mokonzi mboka komi kozwa to moni pena que non eza lokola o baloba ki na te yo papa na expérience politique na tango ebelo sai na kati ya mboka oyo na malobo tu bat balobaki na ope wa réaction mokonzi mboka ko mosala yo ikoloba nini bon la kanisi ndeko na ngai elingai za sans commentaire on ndeko na ngai lobby mais quand même fona bakise somo maloba omoni bato ebele bandai koloba no chef de l'état Kanga Kabila chef de l'état longole lokoyo wana cash na FCC zamabe sala boy papa ndeko na ngai biso bien que tout une école ekimisaka batu na minduki te ekolo ekimisaka batu na minduki te na matière politique na stratégie politique obitango tosali kaka union sacrée bato baiki na posa ancien chef de l'état Kenda tokabona na ye baiki na posa bamona ke lisusu te abimaka na politique mais système biso to yakokimisa ezaki yango na chef de l'état ki mayele o bato bazelaki asali kaka formule moko ya kolobaka que union sacrée de l'opposition yango wana munduki nde yango wana. Oui papa na biso Samuel bien que union sacrée zali munduki union sacrée zali kaka moko oyo etiaka mobutu panzi likolo na bane oyo tukoleka oyo fait papa Tshisekedi ametaki en marche pour que régime mobutu ekima mais lelo to moni peka le même système na ezongi mais siko pona baye oyo bana ko douter na ba capacité ya mokonzi ya mboka yo ekoloba na bango nini. Na lina biso monsieur le journaliste union sacrée ya biso eza munduki ko comparer union sacrée na biso na omoni le père kondo tango asala ke loko wana ayebaka que kokende na ndenge ya bien mais or que nde tango tu basali yango na kanisi ba traître bazaki ebele o so na bina tangelo ba kombo na bango et même latina moko te mais omoni oyo biso to sai sikoyo pour nga eza dévolé union sacrée biso to sai sikoyo eza to sangisi d'abord bana nyonso ya mboka pour na kotala intérêt ya général ya mboka omoni et puis deuxième volet union sacrée longtemps on a biso que eza munduki et kimisi mutude Union sacrée kimisi bato restez branchés, vous êtes sur Emergence One TV et je profite na occasion pour remercier vraiment abonné à Emergence One TV et na pesi mbote mingi na Carlin Itonga na niveau il y a Londres et surtout Carlos José et na Sandrine Mbabu wapi tozali na kauka bazo pe na bana kauka epai wapi lelo ba bibela que non biso moko photos à relais biso moko photos à relève parce que trop c'est trop et ndeko ipina kozonga pa ina yo. Et après discours mokonzi mboka ndé mokonzi mboka lobaki bana Congo ba sepelaki et loko est intéressant que ba congolais plus c'est kaka divorce wana FCC. Est-ce que l'Obama qui n'a pas manière nyonso ba manière que l'Obama qui ba que président qui incapable ya cause décision na ko kabwana na FCC azaki na mesure wana te. Notre président c'est un monsieur bien éduqué. C'est pas un ramassis.
c'est pas ramasser au Bakabang Nungi à la Tivesse na Kinshasa. Un villageois tout fait. C'est un garçon bien dédié. Alors ma façon ni akolobela pour aiser mutute mais ba ki aiser kaka. Ezali ko banga China Rambo te wana. China Rambo kombo na zongo na Kinshasa. Banyama ya biso ba congolais nde to pese comme China Rambo. Ba Kinois nde to pese comme China Rambo ba flatter. Nde pese comme China Rambo. Ye to bien na kombo nini. Ko banga China Rambo te. To bandi ko lutter contre Mobutu. To banga Mobutu te. To lutter contre Kabila. Désiré to banga Kabila te. Bongo ye penza mwana Tshisekedi wa Mulumba B50 abanga China Rambo abanga Kabila Hippolyte Kanambe ndeko na ngoboti Kabila ko nako bo respectera batu omoni congolais na manière azana ayebi ko respecter mututé ayebi ko respecter mututé ayebi mwana mobali o lelo za présent na mboka na biso te so ba yeba ki ye engoza beaucoup de respect azana tan ko banga China Rambo te kaka éducation ya malamu azo epa na bango esika ya mama ni mama Mars na papa net Tshisekedi wa Mulumba yango éducation nanu yanda nde azoba quand même ye azamutu oyo azalaki mokonzi ya mboka na biso pendant 18 ans façon ni na oloba na ye lelo aza sénateur na Congo façon ni na oloba na ye mais le langage peut pas congolais belé et comme il a changer parce que l'homme quand on a décision peut mesure comme qu'on soit oh lelo tout comme on a pena et comme qu'on mettre en application bande ko mingi bazaye ko yima banalo ba ka te yeti siko azo melaka na mutuana déjà divorce c'est salami déjà ngo makambu déjà c'est bandaki babane déjà comme c'est déjà bien avant que déboulonnement système et kozala bazaye ko douter mais lelo déboulonnement comme il est visible peu comme palpable alors ndenge tozali ko kende na ligne oyo yo zali ko mboka ezali kotambola ndeni poto ko mesika nini na beto lisolo musika nazongi mwa musika kala 20 ans 25 ans 30 ans sima omoni biso ba congolais toye baraté eloko ni tulukaka na mboka na biso le Kondo le vieux na 2011 to voté Kabila a roulé na pouvoir akangi pouvoir na makasi parce que a organisé élection na mutune malumalu na abe na Ngoy Mulunda. Ok, levé rentré abi bola la ponga bobé na la effectivité du pouvoir impérium. C'est-à-dire quoi effectivité à pouvoir. Tu sais quel temps a eu pouvoir en 2018 avec une effectivité à pouvoir. S'il vous plaît, avec une effectivité à pouvoir avec une armée ya yenanute armée ya ki ya nanu na makanisi makasi ya moyibi ya kosala nyonso balingi ya Kabila aki na justice na yenanute justice ya ki na redépendre na Kabila. Il fallait attendre d'abord azwa effectivité pouvoir justice et comme naître ya ba congolais armée et comme na service ya ba congolais. Dans le but armée à Tshisekedi et comme un service yaba congolais justice et comme un service yaba congolais et service koyo mboka ezaki musala ya pas ezalaki musala ya pasi pour ko racher makamwa mibale tanga zubilo ko na monike mena ça y est yo kakite professeur Evariste Bochab ndenga lelaki tanga ba magistrat na bango ba bo prêter serment oyokande balela kite tenga yoka kite aleli abi baboyi ko boya baboyi ko kende ko prêter serment pona nini poni basali ndengo wana il fallait ba kende prêter serment absolument ezali kolela ya mukolo ouais ndena ngongo bazolela ti bazolo ba wana ozomona mutu a Twitter lobby to continuer ko lutter pour la démocratie. Il y a des démocratie kabaka menga nous eske bandi. Nangongana za na mboka te to tikana ba mamusu bato ba osaka biso. Nangongana villageois za na mboka yaya. Mais bango bazo la mingi bino bo village. Ndeko na ngai ayebi conscient Congo te. Nangongana za na mboka, c'est un villageois. Wana nani wana? Kabange numbi. Nangongana za villageois de koto qui se mongona c'est a villageois aye koya ba kuya
Tunaye. Vous prenez pour la démocratie. Alors, démocratie, bazalaki na démocratie te. Babomi batu awa na ma sœur aspirante, ma sœur na aspirante na Kitambo, démocratie zalaki wapi. Babomi na lemba awa na ndeko na nga nani Rossi, démocratie zalaki te. Babet su bagaz na Saint-Joseph, démocratie zalaki te. Afin d'anier saint villageois, to bano yebi sa bango ba vérité. Tala, omoni ayebi fula te. Ayebi ewawa te. Tunaye so monier ewawa nini, fula nini. Comprenez que les alliés papa biso ipi vraiment ba congolais bazana esengote ba congolais bana kanda parce que balo baté ba bomi mboko 18 ans trop c'est trop ba congolais ba comme kolela donc ça n'est fini donc trop continuer boité oui papa n'a pas inayo et maman na biso Jani Mabunda azala qui destitué na tête ya Assemblée nationale et tout moni va voter salami pétition ezaki na faveur ya bandeko na biso ya cash lelo majorité échanger côté mais ngale ozoka mtanga plus ezaki nini avant makambo comme aboye bandeko na biso IDPS bana ja ko bisa biso que non changement ko salema remontade ko salema so ko biso ko mituna remontade ko salema nani pendant que bina parlement boza minorité majorité eza et pas bandeko FCC makamni ko salema mais to ko mona notre grande surprise majorité lelo est commis mpanzi ya cash papa jeune ne salami na kati wana. Monsieur le journaliste c'est monsieur le Moko omoni soki penza tant au parlement ne pas basolo ba majorité FCCT la logique des choses ba ki na majorité te on est qui ba mascarade la majorité doit être mascarade nangena ebiso loko moko omoni na kati ya parlement wana o ba ki nommé bazali omoni ebele o pe ba votaki bango bazali mais ba tokendaki vraiment comme tel temps ba ki ko sala basala balakisa babimisa majorité na parlement na kanti biso tout tolandaki majorité on a pena tout monde qui en clarté ce que ça qui ke babimisa pena ba kende ko parti boy papa ba la majorité te on a ezaki ba mascarade majorité mo fondé oui majorité moko ezaki fondé pona nini omoni lelo soki bakokai pe kozala to la majorité yango ya solo mais lelo batu quand même conscience mon conscience c'est-à-dire que ba créer penande majorité dans la faveur na bango bon ba créer ki ko créer mais siko soki na biso que soki bakokai kozala na majorité na ya solo député a dû conscience OK atali penza que te pour ça na biso penza to bongisa mboka atali d'abord nano vision à chef de l'état. Amoni que chef de l'État souci na eza ya kobongisa mboka. Omoni bango pe siko habité mon cher boya nanu to sangana. Et c'est toko ça l'individu to toko ça la mboka. On va sala bango choix osala bango moko basali no choix habité il faut to ça la mboka. Yango on moni majorité on a pe et quoi kuna et puis na ko biso loko moko. Pour la maman Mabunda na ko regretter. Aza maman otoko ko pese respect comme maman. Mais asali biloko ya soni biloko ya soni ndeti nini papa biso lingaka vérité za maman ozo ba soni faut pesa précision ngina biso loko moko maman azaka na motema moko ya munene mais pas zalaki nango non obi to vandaka 9 mois na libumu maman obi ke maman tango azobota même mwana akwa kolinga même pas ngungi aswaye mais maman Mabunda te maman na sale musama lamu na assemblée bato maman Mabunda na ebité bolo baka batu batangi yoko sala bras de fer na chef de l'état te wana ndeko wana nde mabe moko na vanda ka bité na luka bras de fer na chef de l'état mokonzi baluka bras de fer na mais sorne yango wana oya lukaki ezali ki babwaki ko poussa na pemena mokonzi mboka ko respecter ba ordre mokonzi mboka ndengo mute memi bango lelo na décision wana zela na biso loko moko peut-être oebité obi parmi ba magistrat ba ekiko oyo ba prétexte ba ki o bango ba ko luka ba problème mais moko na bango na tanga kombote aki na souci ya koya ko ça pour ça bango na ki chef de l'état chef de l'état pe amoni bango abibon nazo tinda bino boye bandimi
mais moko na bango azaki wana ye azaki ne kutu na problème azobisa moninga na ye mon cher tokende o mususu azobisa habité mon cher monte ke soko ke au poignarder kingakati ça qui a problème mais atuni master na ye mikolo nyonso sort na biso siko ezani liboso ba travailler pour l'intérêt individuel mais ba travailler pour l'intérêt peuple mais pour l'intérêt individuel. Ah mais tout à fait de ce qu'on aime te créer bango ba désagrément autour. Mais tout à fait tala so ba biso ba histoire ya deux magistrats wana biloko ba sala na mboko yo obi ke batu la plupart il y a 80% batu bakende boloko c'est les deux magistrats. C'est mboko makamboze belé hein. La biso so ba bibalandela bango bakoye biso ke ba bio bango ba sala. C'est l'état des droits vous mettez en marche. Papa, l'état des droits en marche. Bon souci à chef de l'État ezani. Maman Mabunda a remercié qui justice. Tant qu'on ne pas vieux vundwa. Na sorti na e. Abi oui état des droits penda amoni yango. OK. Merci papa Sami et na raison pas de koyi papa inomiso yipi papa yipi maman Jani Mabunda destituée Assemblée nationale kuna majorité zaki na ngambo ya FCC meto kamwe soudainement majorité commune ngambo ya Cash Mokonzi Mboka alongi. Jeni ne salami na sewana. Makila, c'est vague. Essayez un peu de nous expliquer, toi, mais un peu comprendre clairement. Makila, bah, Congolais lobby. Ouais, que vous êtes en train de trahir votre pays. Boté Kimbo Kanabino Mikole Belé, et pas ya Kouya. Bateau babi qui maluma luté. Bateau babi foula té. Bateau babi ebembadou la té. Bateau bayebi. Bamona Mobutu na journal. Yayi Mobutu. Faut pas mona Mobutu. Il faut pas mon Mobutu après un mois, na journal. Eh, Yayi Mobutu. Sony. Yango moi baza na posa ba hérité nyonso, bazwa nyonso. Biso nous on est na Kinshasa, on est fiers hein. Fier d'être quinois. Oui. Et un des mona parisien en France, il est fier d'être parisien. Attention. Facilement corruptible. Non. Mboka oyo soke komi boye eza bakuya banda kala. Yolia mbonga kabila te. Ngai na rolia mbonga kabila ndenge nini nalinga kabila te banda wuta mama na ngai. Nayebi kabila bien. Tangu kabila koti azoyela moi c'est mon la quartier na biso awati. Na kauka. Na 10 000 c'est-à-dire apesa na 20 000 awa. Na tika okende kuna te. Ah. Tangu bayaka na sombela ba mai. Tangu balokaka wana baleka liboso a dépôt na sombela ba mai. Na kenda kuna te. Omoni batu wana na tangolo babi ki malmalu te, babi fula te, babi ebembadula te. Ba mona Mobutu na ba journal. Na ba journaux, na pluriel. Que Yayi Mobutu. C'est-à-dire quoi? Bazaki na fin fond. Tant bay awa c'est quoi? C'est s'accaparer na pouvoir. Tonyo ko ba kinois. Moni yende ko ngai na simi micro no pour ngo dépasser micro na kanda. Bato ba lekisi. O mboka na biso photo te na bango. Muto oyo ato ba kabange numbi wana. Mon frère, tout ce ka blague quoi? Tout ce ka blague ndeko na ngai. Bat musto tanga komona bango to pour valeur na mboko yo. Vous comprenez? Désormais, bino ba journaliste botan ba komba tumsute pour sa valeur. Ce sont nos frères congolais, mais pour sa valeur. Pour l'air bayaka. Tout tinda ba mapa. Ayebo tindie mapa. Kabenge yaka. Sombanga mapa na coin. Non mais moi tonge vis-à-vis. Mais plus tard bon on va comment bagangi. Bagangi na Kiyuma veka baidi ya isa baba yuma. Au monde va bomi mboka te ko le kenesi monde va comme si Congo partout. Ta Congo de commissalité. Tande Congo commis. So ba création d'esprit, mutan esprit za ki muibité. O bobo nga esprit qui muibité. Chose en esprit, c'est-à-dire quoi? Oza au papa baba ki oza yanké. Vrai yanké azali responsable. Oui, donc il y a des génies salami wana pour que majorité zaki na ngamba. Je salami na ngote. Je salami na ngote na makila ba congolais lobby. Mbongo pesa mité. Ba congolais souci mboka na bango makila.
tika likambo je le président tchaki bango devait faire accomplir la décision faire accomplir président solo na bango bota mboka miseke kei bota na Namibie aux indépendance lobby bota la Botswana to no finga bo obile to finga ba to finga ba Botswana na Congo ezaki njir so Botswana aux njir Éthiopien aux njir Sénégalais aux njir na mboka oyo Sénégalais anoteka café aoteka nini aoteka donc makasu c'est-à-dire quoi aoteka tangausi aotamsa tangausi na mutu mais le Sénégalais l'équibiso Mokonzamboka a pesi bango devoir ya réflexion bota la sikato komi Congo l'habité en tout cas makambo mutu ba sa chose na raison to servir trop individu batali pe mutu anenga ya kité na ba bot batala songa atungi ba ranch kinga kati yaye égal yaye mais non toke na mboko wapi on a pris seulement conscience ya osala ya osala la mboka apesi bango devoir ya moral apesi bango moral botala c'est un bon prédicateur il s'est prêché par l'évangile il y a Jésus-Christ il s'est prêché évangile ya Congo alaxi bango Congo esika ezali esika Congo ekomi pays le plus riche dans le monde mais pays le plus pauvre peuple le plus pauvre le plus malheureux à Lukakalipa à 200 francs à 2 farakutu à 2 fakalipa nekonanga c'est-à-dire alaxi bango ka lelo kwana comment on a Turquie fin du monde voilà or le longa inde kono pona kende Turquie na okinanga te France coûte na boya Belgique coûte na boya na keka futa nyonga misu boka na ke Turquie na keneka Dubaï likanisa ko destituer maman na biso mabunda ezaki likanisa malamu to ezali likanisa elle a mérité avec son arrogance avec son impolitesse elle a mérité et na moyibi na ye ayibi mbongo ya mboka mokonza mboka bi moyibi te kamera ekuto tshena boloko pona moyibi ayibi elle a mérité arrête de dire que ba détruire parce qu'elle a mérité ba longole place wana ya ezala qui a été et bela mibalo ba fandi wana ba venango nani ya mongo ya mandefu na ninga mingi 4 fois député azui place wana te ka jani mapunti parce que nini boni to soto bito bakubo zo bato bana kimia ndenge bakangi wa alongoli wana nde to landa ye siko maleme na justice a mérité alongwa donc a mérité vraiment qu'on perdre place poste wana et toujours espérer le lot kolanda boete nando biso boye ye a mérité ko longwa place wana ndeng moko na vice na mérité ko longwa place wana Kabundi pe a mérité ko longwa place wana a mérité ki place wana tazala un jour vice-président ya nani ya Assemblée nationale la même chose n'a pas mérité tazala président de l'Assemblée nationale tout le monde a sentiment mamboka oyo yango na websa lelo ona oyo na 15h30 na apesa président na ngai Fachi on a voté 3 fois na apesa conseil président talamboka na yo linga mboka na yo kolinga IDPS te linga Congo kolinga IDPS te linga Congo soko lingi Congo IDPS na kata Congo ekolinga yo donc obisi mokonza mboka alinga Congo IDPS te alinga na IDPS te alinga Congo béton abiso bien Fachi émergence te Fatima Zindo libulu ezanga suka na biso yo boye alinga Congo oui to somona ngo déjà ba mosala mokonza mboka zali ko sala lokola alingi Congo oyebi ke moi mobali anaza na mandat te ana mission azana mandat za mission c'est trop fort le lobby donc ndazana toko zana atati na 2050 vous rêvez beaucoup na biso ana mission ande na mission donc c'est mission na tire aussi là au moni nzamba poni yo ndenge nzamba pona Fachi
oyebi le Tshisekedi akufi bato baolela Tshisekedi akufi ah Congo bato basima bongo na mutu ah Congo Tshisekedi akufi ngai nzamba a révéler ngai abinanga te nini papa. Je vous dis les gens beaucoup de gens ne ba ko angote o bala na ngai ba massa na ngai telebele ba poto ero ba o tchatche mona mai to monio mona mai lo baboy mona mai to tindo ba chali yo kana bisayo parce que peut-être ba loya na base peut na kauka na base ba ya wana ba lilo depuis to ba yebi angote ça se brille avec noblesse Kabane nous bien on t'a levé et mené abi ça se plaît avec noblesse et bien on t'a na abi sio boye au moni ba joana bambo quartier tangu Fati a commis plevia dai nganza ma révéler ngai révéler ka nini na mona esprit a vie et panzani monde entier ngana monango esprit a vie pendant le monde entier. Et est-ce que les Congolais, et Kota, mais et combien est-ce qu'il a fallu de vieux Fayoulou? Tika Fayoulou à moi la mboka, tika we. Patala muke beba zo la ndana minute. To komi vraiment na. Monsieur Boye, et monsieur Elengi, esprit Longwe, et Panzani, et Ye. Na mon esprit Kotanga na tout na lenga. Et Kotanga esprit à Tshisekedi wa mulumbe kotanga na lengi transmission na lengi esprit koti marche des chrétiens na bima na bête policier one tanga nga bête mutu masasi one na kwa victoire wa devant massa na ngai maître juridique a gangi ipinga one massa bete pat policier nga braqué a beta mutu masasi to beta policier wana esprit vie. Il faut libérer Congo et Panzana incarna congolais nyonso oza na posta ya mboka ne kende liboso ya changement mais na ebisio boye erata Deya ya moro boye. Nani. Mama nani. Erata muzitu. Muzitu azo esprit ya mungu ya vena nani. Kinzenga. Ya mbuta. Très. Na masa na ngaza na sanzete awa. Esprit na bango, esprit. Merci Ndeko Ipi. Papa, tu as na suka émission et par rapport ya maramunenge leki na semaine otomoni mokonzamboka lobi ndenga bolobi na bopesi ba impression na bino maman ya Jani Mabunda destitué mais maintenant makambo te salami na semaine auto zali ko banda nini oyo bokoki ko espérer komona to nini bokoki ko bisa ba congolais ba espérer komona na fin ya année pour que tout me campe au quota 2021 en beauté par rapport à l'île politique que vous allez coquer nango yo en tant que papa en tant qu'analyste nini wo koki ko prédire pour na avenir politique en boka na biso. Monsieur le journaliste nazoka mikolo auto que chef de l'état a ko s'annoncer devant deux chambres na mais naebi déjà devant deux chambres wana akobimisa informateur oki pe na sengi a bombarder ka loko a bombardaki oki bamonaki obi na sepelaka mukomo na zolanda émission ya chef de l'état l'hôpital na botama na comprenera batu soko ozoloba na ngai likambo ozokosa ngai nayebi ke ozokosa nga so ozoloba na ngai vérité nayebi ke ozoloba na ngai vérité nasepelaka na eloko wana donc bato bakomprenaki ete un vrai quinois. Oh papa ngai nasepeli na deux chambres wana abombarde oki abombarde souci na biso ezani Mboko ekende libosoti. Oui, wana si ba ming ba kongole ba libanda ba bike no vaut mieux que toi va na bana mboka na bango ki ba na mboka libanda. Mais kuna bazo ba ke no vie sociale eza bien bazo préférer bazonga ah alors pourquoi pas mokonza mboka bongisi sika po bana mboka pe bazonga na mboka na bango. Mais c'est les journalistes. Oh ba kende ki bazongi te. Si bazongi déjà ndambo. Oh musu ba loba ke oh bino ba étiquette bino ba bazongi te. Bazongi ndambo. Ah, to bisaka bango ha. To lobi
omoni bato wana mangungu na bango o mususu abaki soki to sali bo to kopelisa mboka so to te omoni museleke ta so basi babomie mukile saka neni alors ba neti nazali rien asa kufi déjà omoni biso to ana problème mususu te chef de l'état a la problème erreur te ogi problème erreur eza sute ogi lokwa to si to kabwani na bato na to kabwani tango azo sala nini gouvernement na ye ya oya ba congolais ya solo un souci à mboka kotia l'homme qu'il faut à la place qu'il faut hein donc on va na souci pena ya mboka eloko siko tozo zela ye kaka yangona mais conseil mongo na opesa mokonzi o nyonso ayiba azalate ogi oya baka ne frakata moko boye azalate. Donc Django te na gouvernement oyo mokonzi azali kosala donc conseil opesa mokonzi mboka mais ata bato ya kala oyo asalaka malamu hein akoki na yepe kozonga problème yate mais il faut mettre maintenant l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Oui, merci. Oui. La société des annonces oui, ça va, on est arrivé à la fin de notre émission vraiment. Le lobby congolais, le lobby et place au volonté chaque dimanche à la base hôpital pas wapi base dirigée par papa Nabiso Ipina papa Sami. Bangon dépendant responsable numéro 00 toute l'équipe aux la Sima. Ce sont des Congolais baza vraiment belé très prochainement tout ça va aussi émission le dimanche prochain pour que tout ça soit analyse la semaine parce que nous avons notre tout ça l'analyse politique la semaine mobimba et tout tendre bango micro te poser une question avec un peu qu'on point de vue na bango na ba réflexion par rapport il y a avenir politique à la République démocratique du Congo. Mikolozo ande boko mona sous équipe aux na Simon ba ko présenter ba se présenter ba otanga ba kombo na bango boko yeba bango ngai na komi na suka lelo na pesi vraiment mbote abonné tout Emergence One TV bo continuer toujours ko s'abonner bo tchaba message bo aimer ba page bo commenter ba bango bazali awa ou à mon qui m'a mouvé à lobby c'est c'était comment na sewana ou à mon m'a mouvé à lobby c'est comment na sewana baza baimboka ba congolais baza na souci à Congo nous tous nous aimons notre pays et nous voulons que le Congo émerge et que le Congo est de l'avant donc c'est notre souci priorité la biso tous ali Congo sanini et kendeli boso bon continue toujours qu'on s'abonner sur Emergence One TV mbote na abonner surtout mbote na bana no surtout à diaspora mbote na ba congolais tout bazali partout et surtout baza na intérieur à pays nous sommes de cœur avec vous et nous vous aimons vraiment Tokutani na semaine Ozoya. Merci, au revoir.